Mbote na balandina biso ya meilleur de chaîne. Merci en tout cas na fidélité au Bozali Kopé Sabiso. Lelo tozali le 16 octobre mokolo oyo bandeko na biso ya opposition Lamuka et Bongisaki Bongo marche na bango pacifique. Bazali ko marcher bazali ko manifester plutôt contre la politisation de la CENI mais aussi contre la taxe RAM et état de siège. Bon après consensus oyo et Salemaki na gouverneur ya province ya Kinshasa bango bayokanaki bongo kozwa itinéraire ya rond-point Gaba après Super Lemba puis bazwa tronçon oyo ya Lumumba pona kosilisa marche na bango na première rue. Alors sans plus tarder na sengi biso na sengi na bino bolanda. C'est plutôt pas notre pays. Vraiment, moi, on a besoin de ça ne marche pas, rien ne marche. Dans cette pays, rien ne marche. Imaginez que Mathieu la frappe, et aussi Makati. Vraiment, tout le monde comme la Moko, tout le monde comme Makasi. Nous sommes ici. Dans le monde, on a besoin de nous autres monde. Parce que ça a besoin de promesses à des promesses. On a le quota, on va réaliser à monter. Jusqu'à quand? Pour moi, on fait fabriquer un peu. Fallait je l'ai là, le découvre, à ce que nous cas, nini. C'est ça, je vais me caisse à l'État, à ce s'enrichir, nous autres, ils sont toujours couffants, toujours nous. Ça se fait pas. Ça se fait pas. Et je suis à tour du monde pour chercher quoi? Pour chercher les femmes, pour chercher quoi? Hein? Nous sommes des si. Vraiment, beaucoup de gens sont venus de l'autre côté. Nous avons voté, tout ça, pour ça, habillement. Nous avons voté, tout ça, pour la vision, pour la vision, pour habillement. Félix nous a trahi. Tout ça, les banques, nous avons voté pour la banque. Félix a dit, ma petite banque, on va corrompre. Les gens comme Bishop, comme le peuple congolais. Félix a l'ingaté 2023 Bon, nous la jeunesse, on est vraiment assez pour la M. Chilombo. Vraiment, M. Chilombo, Makambozo Sala Mboka Oyo, est regrettable. Même Kabila, on appelle ça qui Bokondiwana, a trahi que ça Makamoya Zosalate. Ram Oyo, Bomi, Bamie, Congolais, histoire ya Ram Oyo Mboka au Congo. Bamie, Congolais, Bakufi, Kolo ya Ram. Moutazo Bella, pas bien on est informé, mais Ram a eu un crédit. Et en plus, Ram serveur dans la Belgique, serveur central ya Ram dans la Belgique. Et là, les informaticien Makasi, Obaïbi déjà technique ya Ram, bah comme il y a crédit à peuple. Il y a assez. L'autre temps, président élu Martin Fayoulou, pour te terminer la Makamou ya Ram. Ram Oebondi, et si la Moka Otoli, qu'on a sur histoire ya Ram T. Donc on a sur histoire ya Ram T. Mosso, Maël, qui est belé comme ici, Malamouté. Et si c'est Mosso et Bagano, population, c'est mon aïe, l'issou du Coran, l'issou. Mosso, population, l'issou du Coran, l'issou, pas là. Kibasa, et bon, on t'attend. Non au glissement. Nous étant que la jeunesse congolaise, on est venu aujourd'hui pour dire non d'abord à la taxe RAM qui est en train d'escroquer la population à tout prix. Qui est en train d'escroquer la population. Voyez un peu une maman qui va à Tekaramagnon qu'on a na Zando, à Tekaramandou na Zando, na poko à témoin crédit na. Tu verras qu'on a escroqué les unités d'une maman. L'escroquerie à ciel ouvert, une escroquerie d'État qui est la taxe RAM. De deux, nous disons non au glissement en 2023. Parce que nous voulons des élections libres, crédibles et transparentes. Pas que depuis 2006, 2011, 2018, la population vote, mais Tozoaka président ou la population limitée. Cette fois-ci, nous voulons la sincérité. Cette fois-ci, nous la population, nous la jeunesse congolaise, on est venu dire non à la fraude électorale. De trois, nous disons non au glissement. C'est fini, c'est un peu ça. Merci beaucoup.
mwana mboka mais eloko asali en droit to regrete boye bato ebele bakomi okufa na souffrance biso tokanisa mwana mboka aya kunda libulu okabila timoli me ye pena aye kotimola lisusu aye kotimola bato bakomi osila taka nde ekufi bana batangi bien te ebongela otika ndeka abongo me abomeli biso bana donc kotanga ngo bana batangi chaque jour po petaka demi na mwana mpona kopesaka baenseignant donc mystique bana na gratuité batangi bien te bana batangi bien te batangi bien te bana batangi bien te gratuité bomi mitwa bana batangi bien te sali moko bana 300 personnes mais vieux malamu natia mwana nga na privé ke natia na l'état. Bonjour monsieur le journaliste. Oyo nazoloba ezali pasi makasi pour un pays lokola RDC. Aujourd'hui comme ça un pays riche mais un pays pauvre en toute matière. Pourquoi? Notre président M. Tshilombo Tshisekedi
il a effectué 122 voyages, mais il reportait le comment dans le pays. Le pays est dans le chaos. Nous voulons ceci. Papa, Toboy Senu Ezali politisé. Nous voulons un président de la CENI qui va nous amener à une élection qui sera transparente. Tolingi Boye, Toboy Likamwaram. Comment ça fait-il? Enseignement. Imaginez-moi, à la première primaire, il a l'âge de 7 ou de 7 ans. On a nombre de 70. Si au niveau de Mouton, comment on a capacité de simuler matière, c'est-à-dire abomi enseignement de base. Voici ce dollar est allé à 200 000 francs. Mais nos parents sont toujours au Gabon, mais pour la banque, on va salaire à 90 et on va le matin. Chaque jour, on a Wenze, comme madame. Les policiers, comme ça, la population, on est garder dans bien. Les policiers, comme on est là, on s'est dit, c'est-à-dire qu'il faut que on a eu moko. Pour que autant on aussi n'a pas de souffle, pour l'insécurité l'équipe. Les policiers, ont combattu la population va bien. Les policiers ont commencé. Tu es marché pour la 3 c'est trop. Na crédit à 3000. Ramaka tira 1500, tira 1500. Bon, on peut te faire la tête. Au bimé, tu passes au crédit, tu vas kati crédit. Rama bangate. Rama okatana soda téléphone na crédit, moto ya crédit. Si minaya ya soda a crédit, on aussi au kati. Rama lekisi. Colonel a crédit, aux kati crédit, on banga le soute. Ça y est, on bangi soda, te bango biso. Basi ba soda ba okata ba crédit ram. Siko biso ba civil ba osala bisoni. Motorola kota crédit. Bolenga crédit na 3000 bilo ram. Na ndeni. Nga za mwana mboka. eloko nazokesaka projet sekeli keba baje ozoyela biso toyebika na baélection oyo elekaki utamaki elaki président Fayulu toyebika na baélection oyo ebimaki elaki président Fayulu mais akomplisé avec Kabila corrompre yo atie président na loyenge banda tobanda na moko notre président seni ya bien c'est là que président c'est pour que l'année autres voter président Fayulu abi botika baje imaginez un professeur oyo un salaire ya $100 un soir azana 3 bana na ndako na mbongo wana il faut kolia eza na kati kolata mbongo ndako on se retrouver ndenge nini bolunga wa boye so likamu ya ram rabo kata batu ba crédit est-ce que munaso azana safa est-ce pour que attaque 15 pour que abenga bosi bo kata crédit na e c'est pas bien bana kasi ndenge moko imaginez elle élève azana âge 10 ans bazali 20 ou soit bazali 50 na kata 5 pour que ba simuler matière ndenge c'est-à-dire côté à base d'éducation pour bonne éducation à bana qu'est-ce que ça malonga tem biloko komata côté liba tuna bela ya to ya 2000 francs mais na kati kuna ya banque so mutu ayepo basaba so kutana to ya nona c'est-à-dire ezo simba tem to boyi biloko o wana chaque jour au 15 ans au que soit biloko ezo mata kolia ya bien tem population eleli ba police baza pona wana pona ko sécuriser peuple mais on ça n'a pas si policier a comme ça population bila polini a salaire malonga te a futa mabe policier a soki ba makasi voire même surtout même si même ya policier na biso et ça ya bien te to lingi ya malo ba élection est la transparente et la paix apaisante o yanga lo bango ya ngwana merci ndeko mindele ba yebisa biso avant indépendance égale après indépendance yango pe tozomona lelo avant Kabila égale après Kabila c'est-à-dire l'autre côté échangé kutu souffrance n'est pas qui s'amuse sous ya makasi tozo vivre te toza coexister peuple congolais aza coexister na pays oyo ya tout minerai nyonso ezali mais toza coexister tozo vivre te dala lelo degré tozo souffrir marche na biso to ekoloba non na ram to tchaka sous crédité lelo ngayo 4 mois yango na tchaka sous crédité so na tche crédit ram makolia so to tche crédit bazolia balobi soit disant ramana ezo soutenir gratuité biso nyonso to ebi bien que FM apesaki 1 milliard pona ko soutenir gratuité balongola ram wana et puis to lobi lisusu boye to boyi glissement to yebi maramutu azosala azoluka tokoma na 2022 yango akena dialogue akabola bapose biso to boyi yango biso nde peuple to pesaka pouvoir ye alobi ba vota ye alobi ba travailler malamu pourquoi azobanga élection
parce que ayebi azana bila représenter te ayebi bien que bila na eza médiocre eza kao makasi yango tolobi boy forci ko bazokenda ngo pona ochela biso kadima ekosimba te biso peuple to décider bakanisa ki soki baboyi na changu biso peuple to kobima te lelo yo toza na ngaba tala biso ne to ebele to kotambola lelo na président Martin Fayulu président élu o biso to vota Félix to vota yo te tika ko forcer oso kokate depo banda promesse na promesse oso réaliser le côté gratuité tala lelo 2 semaines yango yo bana bazo kekela c'était pourquoi parce que enseignant basa payer te tala ba policier basa payer te ba soldat même état de siège bazo kufa donc rien ne change Félix tikela biso mboka to vota yo te tikela président Martin Fayulu a régné parce que yende mutu to vota ki merci moi la mboka. Oui merci ndeko pona maloba mais ngai vraiment nazokamwa mboko vraiment biso to bundi na mutu garçon o soki Tshisekedi soki nani ba gaz to meli pour que changement kota bundi si Kabila kende nyonso Kabila basala remise et reprise azo salela Kabila kwango to boy ram pardon ram pona nini boye awa tozo sala match qui est à voyager kaba voyage tala eloko moko boye omoni le bien malaki et progressant eloko te nyonso oyo eza omoni eloko yibaki ezalaki ya yo te zongisa yo soki katoke na maponami ke bakitisi yo ata na ngai yo na oganye eloko te ça va merci nalingi naloba boye papa Fati président papa Fati a découragé peuple na ye peuple souffrance oyo ata papa Tshisekedi na tombo ma miso ezokita na baram makolo te makolo sali en tout cas tozalaki na espoir pour na président de la République Fati a découragé biso peuple congolais souffrance ye makasi nzala koleka kutu tango ezalaki babi basosi koya basosi ezoya te lelo rami ezodéranger peuple congolais rami wana ye moko ezouta na présidence en tout cas toza na pasi ya kosakana te pasi tomoni butu Fayulu 2023 nde aza président aza na susi ya bacongolais papa Tshisekedi na tombo ne ma miso ezokita mpona peuple na ye azosouffrir azonyokwama na nzala bango bazwaka bomengo batongaka na bapoto na babelgique baescroke peuple na rame peuple oyo azokufa nzala akotia crédit ya 500 francs abenga ta mutu ubie kopi moko boye bayibi crédit wana en tout cas towana mpasi ya kosakana te merci bon ngai ninga naloba boye mpona likambo ya Moïse Katumbi Chapwe président na biso Moïse Katumbi Chapwe nayebi te est-ce que ntango bozali na Genève omonai te bino nyonso bosali même moral alobi nakozonga na Congo nakoexplike peuple naza na histoire wana ti lelo na telefone na nga mais subitement président Fachi aye olamuka na ntongo alobi no na retire signature ye na ndeko na aza na makala ndeko no nayebi komo na ete nani alongo aza koma nani na toyebi ti aza kote ya kota tango fort wana kota tango fort ouais na voilà kota tango fort ok mais Katumbi eloko ezobosana Félix aluka intérêt na ye akolempa yo apakolo mafuta na mbebo mais oya koyebisa osayelango te soki ma yo oza na poso suka peuple congolais nga susi nange eza tala Fayulu aza ndeko nao katanga bozwi pouvoir to le bozwi pouvoir na katanga petro bosunga mpe bato bandundu bazwa pata moyen tiers wana basunga mpe bato parce que pouvoir ezaka te kenda côté moko bokosunga bango mpe baluba lelo bazwi bopesa mpe bato bandundu totala soki bakokoka te peuple akojuge bango. Merci vraiment pour la parole.
lelo vraiment marche ya lelo ezali oyo tozoboya glissement na seni tozoboya seni politique biso pepe congolais lelo tolamuki toza na nsima ya président Eli Martin Fayulu tozomarche tolingi susu souffrance te na mboka tozosouffrir makasi président Tshisekedi alaka biso ke lelo soki azwi pouvoir le peuple d'abord atrahir biso toza trahir tolembi yango lelo tozomarche nsima président Eli Martin Fayulu mpona koboya glissement na seni toboyi seni politique toza nsima Martin Fayulu 2023 toza na posa population oyo koponaka apesa biso ye pouvoir esili. Bonjour papa toyebi te mboka oyo ya biso to ya biso te tona besoin toyeba pourquoi tosouffrir te la classe ya bana ti lelo te la classe ya bana ti lelo eloko nyonso soko mpo bakisa kaka oyo bakoko bakisa fonctionnaire militaire bato nyonso basala misala batransport na bango ndako ya pamba bazofuta na combien ndako ya pamba ezokutana $200, $300, $300. Bon, ça salaire à combien? Papa, oh, toza déjà na kati en fer. Toza na kati ya lifelo. Souffrance ya boya te na ntango mobutu tomona biloko oyo te. Nyonso eza ya kokufa. Eloko ezomarche na mboka eza te. Bansenya babimisi bango na bandako. Mawa pasi eleki bisika kokende eza te. Oyo mboka nini oyo ezalaka te kaka na Congo. Nzala eleki. Nyonso eza ya kokufa. Aye koboma enseignement. Oh, gratuité. Tomoni gratuité yango te. Enseignement ekufi. Abomi enseignement. Ramazoyiba biso tosalaka te tozala misala te pasi eleki otyama crédit na yo sera tinité erama kati ndeko na ngai to bakongole so omoni biso tobimi boye mpo na baventure te tozosouffrir premièrement eloko ngai nabimeli mpona yawa toboyi seni politisé père toboyi seni politisé à cause ya seni politisé yango oyo tozosubir bakongole bazosubir likolo ya président kimoyibi biso tozosubir toboyi seni politisé. Deuxièmement ndeko na ngai avant-hier namoni mutu azobela aza na 500 francs atie crédit pour que no apesa information ke ndeko azobela na ndako mbongo eza te ramazwi ndeko akufi baninga mosusu sans informer mutu akufi mbongo wana yaka mwana ezokende bapoche na bango privé kongola azosouffrir ndeko na ngai kongola azosouffrir makasi. Troisièmement mais c'est Tshisekedi mais c'est Tshilombo yo no nous faut oyebake yo oza malin bafrançais bamalin baza mayele mabe ake kotia état de siège na Ituri na Nord Kivu kuna. Il n'y a pas de résultat positif pour l'état de siège wana tie wana yaki mayele mabe bato souffrir chaque temps bato kufa na batele bakokanga wana état de siège to réussir mais soki toke sur le terrain boye il n'y a pas de résultat positif. Quatrièmement papa na ngai tokanga la République démocratique du Congo. Cette fois-ci nous voulons vivre la démocratie. Nous avons besoin il y a des dirigeants légitimes. Nous voulons les dirigeants légitimes qui doivent travailler pour l'intérêt des Congolais et non l'intérêt de privé. Quand on a voté, tu votes pour ce que nous voter a changé mon Congo. Tu as voté pour Moussous, donc c'est comment il y a République, c'est comment il y a Moutoumoko privé. Pour la ligne boy. Toboyi seni politisé na bandeli toboyi ram batozo kufa mutana 500 fois mutazo bela pour que no abenga ta muninga za mbonga sungaye ram azui crédit batozo kufa pona ram état de siège résultat malamu exact.
bokonzi wana eza vivant bazwa bokonzi na ye basala nini bazongisela ye yango totala nanu parfois Congo kochange ata aparti na ye lelo oyo tozaka kosouffrir tobandi na ekola masangu banda oyo muzito alongwa ekola masangu ezalaka na 300 francs lelo ekola masangu eza na 1500 ekola fufu eza na 1800 lipa 500 na 1000 francs Thomson oyo bana kolia oyo eza mbisi oyo eza mpona bana Congo eza lisusu te tokomi kolia bandunda kotokisa problème eza te bakotisela biso lisusu na ram yango azali nani ubi ezali nini lokola bazokoka te bazwa bokonzi wana bazongisela kolo na yango tofotaka ye na sambula tonyokamaka bamosusu bakufa bamosusu bakangama na bacourant mokolo yango mpo bavote moto baponaki bazotelengana na bokonzi wana bazwa bokonzi wana bazongisela kolo nango eloko na inga naloba kaka yango wana bezo na biso ezali bazongisa bokonzi wana epai ya Fayulu tofotaka numero 4 tofotaka numero 8 te 20 te tofotaka numero 4 biso nyonso bozongisa bokonzi wana na suki wana. La parole nazo rappeler ndeko Félix Boye ce que no aza mutu o a raisonnaka donc à réfléchir maloba na le jour alobaka avant bakende Genève alobani a ko trahir peuple malheur kolanda ye alors que malheur ta ezolanda ye mboka na minute biso tozo kende wapi mboka ezoke ya okufa azo donc a rappeler maloba na eyo oya aloba na triomphal azo trahir mboka soit pouvoir zongisa na maboko ya président Fayulu bisika yo oyiba pouvoir conscience na yo moko ezo travailler que no pouvoir eza ya yo te tel niveau mboka ndenge komi mboka ezo kende ya okufa alors que mboka nini ekoma que no chaque jour ba détournaka bambongo peuple congolais azo souffrir autiste toketi wapi vraiment naza makamba olobe belete ram izo kata peuple congolais mbongo donc bisika tozo kende toyebi te liwo ezoya alors que zo pouvoir zongisa na maboka Fayulu mbote bana lamuka nyonso na pesi bino mbote yo na pesi bino mbote bana lamuka vraiment oyo président ya nouvelle la loba mboka oyo eza na budget te tokoki jamais kotia gratuité mais gratuité batiaki ekomi peuple afuta bansenya na ndenge aramu soki mpe mbongo na bango bazolia toyebi te mais na conscience nyonso alongola gratuité mboka mbongo tu ya mboka sisine na voyage na voyage azolia na ye na bavoyage babalisi ye rwandais ale ateki na ye esti ekomi ya barwandais Kagame akomi kodirige na ye azwa minere ya mboka na biso tobima baperda eloko te me ndeko kitisa na malembo za incompétent na suki wana la besoin que votaki numéro 4 basongisa bokonzi na biso ya numéro 4 parce que yende aza mobundeli nde yende sikoyo azali président na biso numéro 4 oyo biso tovotaki peuple congolais tozala besoin na ye Fayulu Mabidi Martin biso nde tovota ye oyo nde mabele na ye moto ameritaki pouvoir wana eza ya biso yango wana bazongisela biso pouvoir na biso bakongomani baza libanda na poto papa na biso Serge Welo bisika ozali mbote biso otika biso baregistant toza toujours na liste toza elongo na le président Eli Martin Fayulu candidat du peuple yende aza na po atambusa biso Teko Chilombo ayeli biso haute coquerie na kati ya mboka ayeli biso ram ayeli biso my god rêve
yango bakongomani bakomo regrete na makambo ndeko azosala. Je suis un enseignant. Aujourd'hui, rien ne marche. Les enseignants sont désactivés aujourd'hui. Nous sommes les enseignants de la RDC. Nous disons non à M. Tshilombo. Il doit quitter, il doit laisser le pouvoir.
abimi na ndako na ye soda Kongo aza na nzala ale ate eloko moko te biso bamama basoda tozoteka pondu ya solo motema pasi bana bazotanga te soda azolala na studio na bana 10 salaire eza te tozolobanga makapitaine nazoteka pondu eloko eza te batika biso topema biso tosengaki lipa bapesi biso nyoka tosengaki lipa bapesi biso nyoka mawa mingi tosengaki lipa bapesi biso nyoka enfin les inconditionnels de Martin Fayoulou. Moi pour soutenir Martin Fayoulou c'est sans condition eloko moko te biso za problème ya légitimité. Pardon? Maman, l'air où je vous parle, les bancs besoin que nous avons une présence physique, besoin d'engager. Nazoyev, ce banc n'a pas besoin de côté revenu, reçu de un problème pensate. Mais gratuité, on est 0 plus 0 égale à 0. Pardon? Oui. À cause de nini muke, mais awa, tu as tellement fort dans la case à fort. Démonstration, tu sais, makasi, bango moko bakoloba, bango batali de pèse babaka, Fayoulou azala batute, kaka mwasi na bana esili, bango moko bazomona terrain, Fayoulou azobetaka 5-6-5, président Elie yewa. Mengobi on essaie ebisi yemoka yebike mokolo mboka ezali ka Martin Fayoulou. Mais eloko asalaka ezaka intimidation ya kobanga mosala yango eloko esa ebongo. Na maladi tozozwa bénéficité mbongo ya biso ya Congo otosufri eke wapi tozala posa bazongisa mbongo na biso ya rame atika biso kimia soki etali ete banda tobotamanga mama na yo toyeba makambo ya rame toyeba makambo ya rame te lelo toyokoyeba makambo ya rame ebani ndenge nini tozala posa rame tokunda ye papa mais contribuer de l'autre côté nga mwana nga sa na université na moni eloko moko e contribuer te akuti na uto te fa mbongo pour pesa mwana akesala examen papa papa nga pe souci na ezaka mbongo arame ezonga pasi ebakisi biso makasi par rapport tozala kolia ekomi pasi biloko ekomi cher tola kutu koloba te papa tokende wapi wapi ezalaki basi bakitaki ne basi eza bapule te balobaki bapule ekoti eza ne basi bakitaki basiakisi te koloba kutu te tokoma wapi bana baotanga tokoma kata babongi ya 4 heures po toya koluka po tolia so toluki te pasi bana mpe baotanga na pasi tozosouffrir souffrance na Congo bamama bazokoka koteka komata likolo mituka mbongo eza te tobala 3 ans pamba mbongo moye bato bala bazotanga klase pamba te klase eza ya mbongo tonyokama bozala bisa solution tata nga nazolinga na tuna mpe nayeba boye ramango ziemi ekotaki mokolo nini mwana botami prématuré aye kozwa grade ya ram mpo aramaka bato ram eza ya Thomson ram ya papier duplicateur to ram ya nini mbongo na nga ram ayibi aza moyibi azongisa yango noki nazala mposa mbongo wana azonga lelo tozokunda ram wana toza na cercueil ya pasi mpe ya pamba ngai kutu nasomba sous crédit te bakatanga 300 unité nayebi sumbula nasomba crédit te na telefone yango ekoma nango epave tosomba sous crédit te atuka akende na ye kaka banda akoti na mboka kaka bapromese tolembi akende
Para
mokolo ya maloba mingi te tolobaki mokolo ya poso elekaki kolandaki biso tosengi nzambe vraiment melesi mingi na maoyo aza kokokisa me lelo oyo koyeba epai mboka ezali kobeba likambo ya liboso oyo ezali kobebisa mboka ezali nzala misère bato oyo baza kokamba mboka bayebi epai ya komema bana ya mboka te eza boye te bakamati nyenye bakamati na misère wana baye kokotisa na biso likambo ya ram olingi nini mpona ram olingi nini esala nini tolobi na bango balongola ram noki toyokani balongola yango mpo ezali moyibi ezali escroquerie donc likambo wana mwana moko akitisa makasi na ye na se te totambola toloba yango boganga parce que ezali moyibi ram esala nini mais soki elongwe mbongo oyo bazwaki basala yango nini basala nini eske
bokola na ngai na makambo oyo tolobi ke ram fo elongwa bokola na ngai bondimi yango ya mibale ezali insécurité likolo nyonso koboma kuna na Beni kuna na Ituri na Nord Kivu mobimba koboma bandeko na biso me makambo oyo ekosila mokolo nini me ndenge nini barebele balobi ke barebele baza na mboka na biso me barebele wana bakendeke na mboka na bango te barebele oyo ya Uganda barebele oyo ya Rwanda baza koboma bandeko na biso mpo na nini bakende koboma bato na Rwanda te na Uganda te yango wana bandeko na ngai yango wana il faut kosenga makambo oyo ya état de siège esila toyokani administration ezonga na peuple administration civile mpo na totala makambo wana ebongo basoda na biso bapesa bango mandoki bapesa bango makoki mpo na kobengana bato wana toyokani bandeko na ngai ndeko na biso moko kombo na ye Idengo artiste azali artiste musicien aza koyemba banzembo révolutionnaire bakangaki ye na Beni babimisi ye mbala liboso bakangi ye mbala mibale babimisi ye sikoyo lisusu ndekolobi ke makambo eza kobonga te ayembi banzembo bakangi ye balongoli ye na prison na Beni bameni ye na Goma mais est-ce que bato oyo baza koyiba biloko ya leta baza koyiba minduki ya leta baza koyiba mbongo ya leta bakangi bango est-ce que bakangi bango yango wana tokosenga babimisa Idengo noki toyokani nyenye bolobi nini malembe toza koya liboso komoni awa premier ministre Mozitu amati te parce que aza mona mwa grippe ok donc naseki baexcuse mpo na ye atikali na voiture totamboli na moyo oyo aza na mwa grippe betela ye maboko Kongo oye eske bakokoka biso eske bakokoka kokamona mboka na biso bandeko na ngai nala kosenga na bino mpona tomati kuna te soki namataki kuna na ngai natelema nafukami mpona kosenga lisusu na bino surtout na Nzambe mpona ekolo na biso etikala na bomoko ekolo na biso etikala bana ekolo yango komona yango nini bandeko na biso bakongolais na bakongolaise oyo bazana na diaspora bazali kosala makasi bazali kolela bakosala misala kotina mbongo awa mpo baninga bandeko babonga balia malamu balala malamu me baza komona pasi kuna na mosala bakosala misala nyonso betela bandeko na biso ya diaspora maboko makasi kopesa bango bokasi nyonso Nzambe abatela bango apesa bango bokasi mpona kokontinue misala bakosala mpona mboka na biso eza boye te bandeko soki tokomi lelo boye bapauvre tokomi lokola bana etike mboka kitoko mboka monene mboka bato ebele mabanga ya talo mai zamba nyonso ezali me tokomi boye mpona nini tokomi boye
mpona badirigeant bazali miyibi, mpona badirigeant oyo bazali awa peuple te moto eponaki bango. Oza boye te bino boponaki bato baza kuna bokotaki bango, mais nani oyo asalaki mbeba? Nani oyo asalaki mbeba? Seni esalaki mbeba. Seni eke kofabrike bachiffre. Oyoke yango te? Bandeko oyo babimisaki bachiffre, bakatholike babimisaki bachiffre. Boyebi yango te? Bayuna azaki combien? Combien? Mais moi, na bino ezali malamu, ça c'est bien, 62%. Mais c'est ni wana eke kofabrike bachiffre. Est-ce que bokondima lisusu batia bato na seni bakende kofabrike bachiffre? Est-ce que bokondima batia bato bakende kofabrike bachiffre? Pona yango akopo na kotanga te, mais kokebisa, il faut kokebisa moto oyo boza kobenga citoyen soki nani kuna citoyen nani nazali kokebisa ye alisi komeka aleka molai na biso aluka molai ya bana Kongo akokoka yango te. Boyebisa ye makambo ya lingi kosala atika yango. Tozali na besoin ya seni oyo lobi ekosala musala malamu, oyo lobi ekoprononce baresultat oyo bana ya Congo balingi. Eza boye te? Eza boye te? Alors boyebisa ngai soki moto wana akontinue na mbeba na ye kosengi nga nasala nini? Nasala nini? Tokende na palais du peuple? Tokende kozwali na palais du peuple? Bon, tolobi boye bomi bongama, s'il vous plaît, ya likambo liseki te. Bomi bongama. Nalobi nini? Nalobi nini? Tokokende kuna na palais du peuple. Ok? Ok? Nalobi na bapolisier mokolo wana bameka te ke batungisa bana ya mboka. Ezali mpo na bomengo, ezali mpo na mboka na biso ekende liboso. Nalobi boye solution ezali tala bandeko nanga totambola na kimia nyonso kaka mwa kongo seleki na limete, mais wana bo comprendre ce n'est pas grave. Mais ndenge nini bandeko balingi babebisa ezaleli ya bana ya Congo, parce que toza na besoin ya loi babengi loi sur la CENI, loi portant organisation et fonctionnement ya CENI. Tokoki kovanda biso nyonso mikolo nike meme misato pamba tosilisi loi wana ebongo bato ya CENI totie bango mpo ndenge tolobi balie politiki te. Totie bato oyo bakoki kosala mosala malamu, bapolitiki mosala bango kosurveille kokengela. Eza boye te? Eza boye te? Yango wana moto elingi la paix, moto elingi mboka eza na kimia, moto wana fo asenga ke loi wana bati yango akote. Mwana ya batu koti kombo mutu boye. Eza likambo ya moto te, eza likambo ya kombo boye te. Songolo Kingandi Pakala ou bien Fulani te. Eza likambo ya loi wana batie baye politique motoba na kati ya biro ya batu sambo. Bongo ba politique motoba wana na ye moto yo président ata batisoki nde na tindi ye
akosala nini na bapolitiki wana? Eske akokoka bango? Lobi oyo elekaki, lobi oyo elekaki, eske nanga akokaki basengezi? Basengezi asali makambo nyonso apesi na ndianga alobi yo loba eza boye te. Ye nanga nayoki akomi kotambola tambola mpa baba akomi bilobela, akomi bilobela na bato baza koyamba ye. Nayebi te soki bazali kokanisa nini. Nanga place na ye ezali wapi? Ezali wapi? Boloko, boloko. Place na ye ezali boloko. Abebisi ezaleli ya bana ya mboka. Soki lelo na Ituri toza na makambo toza komona insécurité. Soki lelo na Nord Kivu na Sud Kivu toza na insécurité ezali mpo na nanga. Parce que nalobaka boye soki navandi na kiti ya kimokonzi eloko ya liboso nakozwa camp militaire oyo tobengi camp Kokolo namemi yango na Beni. Totie basole ya mpiko bana ya Congo oyo ya makasi tupesi bango baekipement balongolela biso bato oyo babengi barebele soki bawuti wapi. Tozwi na frontière oyo ya biso nyonso totie baunité mpona kosurveille frontière na biso eza boye te. Eske eloko wana mpona ya kosala yango ezali pasi? Mbongo oyo bazali koyiba, mbongo oyo bazali koyiba soki batiaki yango na makambo wana nde esila te. Voilà, balantina biso ezalaki bongo marche oyo ya Lamuka o esalamaki lelo, marche esalamaki en tout cas na ndenge ya malamu ba policier bazalaki wana en tout cas pona ko assister Batou pendant toute la marche. Et puis c'est vrai qu'il y a eu quand même quelques turbulences au niveau de Limete, 12e rue, entre 12e et 8e rue, hein, na bandeko o ya UDPS, mais sinon marche esalemi malamu na moni bino moko bolandi discours oyo ya Martin Fayulu. Alors pona biso na moni ko tokosuka awa pona lelo et puis tomonani très prochainement.